Bonjour, bonjour, na pesi bino mbote bisika bozwami. J'espère que boza malamu. J'espère que video na yo okuta bino na santé ya malamu na ambiance ya kitoko. Nga nazali malamu. J'espère que bino pe bozali malamu. Ndenge kaka Nzambe azali kobatela biso. Ya solo ndeka to solo laka, ndeka to pesa na ba conseil, ndeka to landaka koyoka o ezali ya malamu. Pamba te conseil ezala kaka bien na vita oza kopema ozana na bomoi ezala na oka bien. Mutu atonda conseil soki akufi. Soko akufi nyonso ba olobeza su ya yote. Mais tant que ozana mokili esengi to pesa na ba conseil sika o muninga moni te soko marcher bien te yoko pesa na ba conseil. Eloko nini nalingaki to solola lelo to nalingaki to solola lelo si organisation. Oza la femme mariée, oza la célibataire, organisation. Pona omona ka batu ka mute amabete, pona omona ka ate bango peza to yako tika bango bendenge nini. Yango wana nalingaki mike to solola si organisation. Ya solo na kati ya ndaku soki bozali couple même ovanda yo mona bana soki ozangi organisation elakisi ekosala yo pasi makasi osala yo pasi makasi pamba te tozala bakambo ebele na kati ya mboka na biso oyo tozala ba facture ebele kati na mboka na biso même mpaka awa mais ndeti na Afrique pe esengeli ozala organiser oyeba kose organiser na olobela mingi na okene mingi biposo mutaza ye moko aweba pe ndenge akose organiser mais na olobela mingi baye oyo baza na ndaku baza mwasi na mobali ndeti na Europe awa likambi ya manque ya organisation ebendaka pe makele na kati ya ndaku ebendaka koswana ebendaka kofinga ebendaka makambo ebele ezalaka malamu te soki boza organiser te okoyinisa pe mwasi na yo na famille na yo soki boza organiser te okoyinisa pe mobali na yo na famille na yo donc ezosenga fo bozala na organisation. Biso tango na ba classe na biso tozwaka cours wana ya kose organiser tango tozotanga lokwa eza likambo ya kosekipela ba famille balakisaki biso pe ndenge mutu akose organiser tokutana na opele tina compte ya musala na biso bokutana na couple mo bayebi kose organiser te ke baza peza na problème yango siko tellement ba problème eleki ekosalaka ete batindela bango ba assistance sociale batindela bango batu baya po baza na organisation te soki ozangi organisation même eloko ya elamba ya mwana no ko osomba malamu te même kolia kaka mapaka nde tomemaka osomba ya malamu te yango wana tozomona ete organisation ezaka eloko moko ya malamu na video oyo ekoya na kolinga ba mama to solola na tina ba biloko nini oyo esalaka mutu baya kobotola ye mwana eloko nini esalaka ete mutu social be leta alanda ye akota na kati ya ndaku na ye wana tosolola ngo mukolo mususu ndenge Nzambe akobatela biso pamba te tozali kopesa na mayele. Organisation soki bozali mwasi na mobali na kati ya ndaku tata na mama eloko ekobimaka erreur mingi ekozalaka kote mususu ndeti ya papa pamba te soki ozwi mwasi asala te na ba papa mingi ebimake mwasi nanga asala na ete aza pe na droit ya komona fiche de paye na ngate aza pe na droit ya koyeba te ke na gagner combien eza mabe pamba te na ebandeli tango yo ozali na mwasi na ndaku mwasi wana azali kozwa eloko te bozali bukovanda na ye pamba te azali kosokipe peut-être na bana po azomona ke na négliger bana na ke musala aokoka te avandi okomona papa yo moko mutu osokipa na makambo ndaku yo moko mutu organiser makambo nyonso ezala facture ezala kolia ezala makambo nyonso organiser yo moko et pourtant zwa mwasi na yo lokola mwa associé moi te zwa mwasi na yo aza associé na yo aza aide na yo azala na revenu te esengeli o associé na makambo na yo eko ede yo na mingi eloko mingi ezomungisa batata pamba te okovana mwasi pendant 5 ans mwasi wana asala te après 5 ans bana bakoli mwasi wana bandi kosala après tango mwasi wana bandi kosala papa yo bandi koluka il faut ocontrôler mbongo wana ya mwasi yo olingi oyeba mwasi no aganera combien yango wana dès le début il faut yo moko ozana na bolingo wana ya kolakisa mwasi na yo ke nazalaka na boye batata
Bereng mususu batata bino bosalaka okomona oganyaka na openza ba million te po mutu aganya ba million na Europe awazate sikoyo omona oganya mbongo wana ebele te mais sikoyo tellement baje ya cash na yo comportement na yo ezosala ete moninga boza na ye asouffrir na yango wana tata mbongo oyo oganyaka eza nango malamu eza te ke baza kocontrole yo mais ezali ke oye nango pamba te foyer na yo ifo mona yango lokola société na yo foyer na yo ifo zongo lokola société na yo papa ntango oyo ozali kozongo lokola société na yo elakisi bato nyonso baza pembeni na yo fo bazala bayeba na société na biso tomarchaka ndenge nini bamakambo nini ezali bareglement nini eza na kati ya société na biso mutu fo ayeba yango nyonso okomona okozala no na kilo moko te mwasi mpe kokaniselo mabe moko te papa na ntango wana ozali kovanda na mwasi il faut koyeba naza na famille na nga moko kobosa na famille na yo te pamba te soki batata mingi baza soki azwi mwasi abosani famille na ye soki obosani famille na yo okofingisa mwasi na yo okofingisa mwasi na yo okoyinisa mwasi na yo pamba te obosani famille na yo esengeli famille na yo fo azala na kati ndenge bozalaki liboso peut-être bonopesa bango ba 5000 euros 200 euros soki nini mais ntango yo ozwi mutu bovanda na ndako ntango yo okomi na bana na kati ya ndako elakisi montant oyo banda opesa bango ekochange nyonso wana ifo kozala na transparence ifo koyeba kosolola na bandeko na yo mpo okokoma banda azwa mwasi wana mbongo emonana te banda azwa mwasi wana boye okoyinisa mwasi na yo na ndako biso mwasi bato pazwani mbongo yango te yango wana tozolobela ngai na yo tata na mama organisation ya ndako elakisi okotia mwasi no na kati botie bana na bino na kati botie mama bokilo soki azali na kati botie papa bokilo na kati do famille na yo otie bango na kati ozwi famille ya mwasi otie na kati bango nyonso na bakokota na organisation na bino nde toloba lelo biso batokoma nga nakipa nanga famille na nga te eza mabe eza lisumu meme na bible eza lisumu parce que biso oza babantu toza batu papa ntango aboti bana na ye investir na vie ya bana na ye apesi eloko nyonso na bana nde oyo bane balingaki donc bana so bakoli bozwi poso ya malamu esengeli boede baboti na bino eza normal donc elakisi ifo bokotisa bango na kati ya organisation na bino ya kati ya ndako esengeli bokotisa papa soki yo bandango na ebandi ozolakisa mama nazwa aboye elakisi mama mpe ntango ye obanda kosala akoyeba ke papa nga mpe na ozwa boye bokoyeba kose organize eloko nini osala biso na kati na poto toyeba kose organize te bacouple mi tokomi kaka nakomi na problème organisation eza te transparence eza te na mwasi ntango bozalaki bino mibale yo olingi kolakisa fiche de paye na yo te ntango mwasi akosala yo olingi fiche de paye ya mwasi fo yo mona yango kaka tata na ngai nyonso ebanda na ebandeli ntango bozali couple soki yo mama oganya peut-être papa ganya 2000 mama oganyaka 1000 boyebi ke na foyer na biso tokotisaka monta boye il faut koyeba kose organiser pamba te so totali ndeti bapoubele so tokemba bapoubele biso baafricaine tobwakaka mingi eputa biso moto oti na vie ya pasi tobwakaka biloko ebele eputa so totali biso moto uti na vie ya pasi dernièrement moi lisolo mukie moi tofongoli parenthèse moko nazaki na couple moko boye couple wana ngam na sokipa na baza bamindele mais bamindele mais ya biso na biso kale toyaka bauta mboka mosusu sikoyo bavanda awa mais mwasi na munoko azolobaki akoli na vie ya pasi elo akoli ezalaki te boye mais mwasi wana na ndako biloko kosomba na kosomba oyo eza kezobwakama boza kobwaka nde mbongo dernièrement tokei lokola ngai na ndako na bango nasalaka organisation de funa lakisa bango comment se organiser na kati ya ndako na bango tokei il faut totala no biloko toza nango po toyeba biloko baza nango nini baza nango suposa po omona bakomi fendi mwa te mbongo esili mais siko kosomba c'est trop tofongola ba armoire ya cuisine tobimisa ba biloko tobandi kosala to classé to lakisa ye biloko nini ezali oyebi ke mwasi wana biloko ebima na ndako wana ngamo na suka na yebise touta na vie ya pasi biso nyonso mais na kamo ndenge ni fo biloko boyebwakama donc manque ya organisation manque ya kose organiser donc mbongo so ekoti boyaka na posa bobimisa yango ezali malamu te organisation na kati ya couple esala ya couple eza na force esala ya couple bozala na batiraillement ya pamba te esala ya couple bozala na valeur
pamba te soki oyebi ko se organiser te ko senga muninga na omungo moko mususu po oyebi ko se organiser te. Organisation tambola na mutu moko te esengeli etambola na bino mibale mwasi na mobali wana nde bokokoka. Mais soki papa yo moko olinga organiser ndako okoka te. Elakisi ngai na yo so toza na ndako esengeli toyeba na mois to gagna combien, na mois to dépensaka combien. Et le biloko mibala il faut ko yeba yango kozala ngo na papier. Elakisi tango yo papa ozali kozwa mbongo na mwasi normal ko contrôler mbongo na ote. Mais soki boyebi ki tozwaka boye oyebi ki anga na zwaka monta boye mama mususu yo ne ozobomba yo moko mwasi akoko aider yo na makanisi mususu. Elakisi bosali calcul bino mibale mwasi na mobali so botambola mutu na makamu ne mutu na makamu na ye yango te. Soki yo papa ozaka na caractère wana mama pe abandi kosala alobi te nga na pe na mutu na makamu na ye yango te. Esengeli bo vanda na kiti bo vandi bino mibale likolo ya mesa. Mama botali tofutaka ndaku tozwa ba exemple tofutaka ndaku 800 euros tolobela bongo ngai na yo tofuta ndaku 800 euros ndenge toza boye ba facture peut-être ba nini ba transport ticket ya bana na biso tozwi lokola ba ticket ya bana ko peut-être na mwana mo 40 euros so boza na bana tofuta lokola ba ticket nyonso tozwa ka lokola 200 euros boko déjà na 1000 euros. Soki papa boza na voiture essence makamu nyonso soki okende na musala obiki essence pena futo longola 300 pour l'essence bokomi na 1300. Boko zo baka mususu ba facture makamu nyonso okomona ete papa mbongo wana ezali ebele. Mbongo wana eza ebele okwa ko s'en sortir te. Elakisi fo oyeba mama yo gagner combien papa nga na gagner combien bo vandi bo sangisi mbongo wana. Boyebi ke chaque fin du mois biso na ndako na biso tokotsaka 3000 euros. Donc bo calculer bongo. Chaque fin du mois tokotsaka 3000 euros. Mais chaque fin du mois tokotsaka 2500 euros. Ngai kaka yona ngaka mwasi na mobali. Bokotsaka monta wana. Bo kipete o bana mafuta ka bango. O bana boy po mbongo wana ekoma na ngona ba 1000 te. Bozi ya bana botie à côté pour lukela bino no ba problème te. Ya bino mbale mwasi na mobali botali ba facture na 2500 o neto za boye tofutaka ba facture mususu ya 1500 e koma ka peso boza pe na famille boza na bana botala bana bo koma pe mususu na ba facture mususu ya 1500 chaque mois so bo calculer ndako so boza déjà na ndako déjà ba 900 euros eza déjà belé bo kosala bosali bo koma déjà na ba facture wana nyonso wana ebele na ba ticket soki bo calculer ba téléphone na bino bo calculer courant na kati boko mona ete boko bape na ba 1500. Maman esengeli oyeba na fin du mois chaque mois na dépasaka combien à peu près combien biloko ya kolia. Ezali très important organisation. Ba dezo de msozo bima ezali pona kozanga organisation na kati ya ndako. Elakisi na mbongo wana tango bozwi mbongo wana ya bino mibale 2500 botie na pembeni. Mama tolongola 1500 oyo ezali pona ba facture makamu nyonso na biloko ya kolia. Bozwi yango peut-être 1500 botie na pembeni. Botikali na 1000 euros. Wana bo conteneur ya bana te. Botikali na 1000 euros. Na 1000 euros wana bino mbale bo sololi. Papa na 1000 oyo ezali nango problème te. Papa lobi na 1000 euros to sala ndenge nini? Papa moi si boko swana mbali. Papa likambute na 1000 oyo. Longola 300 oyo tia na pembeni wana ya yo. Mutu moko tokola na mbongo wana. Papa longola moi 300 oyo ya yo. Soki chaque fin moi longola 300 euros ça déjà mbongo ebele. Olongoli 300 wana otie na pembeni wana ya papa. Bolongoli 200 yo mama okoka okoka na papa te na boy te. Olongoli 200 wana mama oyo ya yo. Botie na pembeni. Bino mibale bo sololi. Na bino mibale na 200 boya déjà na 500 na bino mibale. Botikali na 500 wato opesa calcul ya bato ba ogande 2500. Botikali na 500 na maboko. Na 500 na botikali na maboko. Bo sala ndenge nini? Bolobi na 500 auto zana yango. Bozui botie programme ya famille ya mwasi na programme ya famille ya mobali na. Boza obligé te kotinda ka chaque fin du mois ba $200 non po boza na bana boza na kati ya ndako ezaka likama kosolola
bolongoli lokola papa likambo te chaque fin du mois sa yango oyo mpona mama. Ah mama yo pesa chaque fin du mois sa yango oyo. Au moins soki oka ou malade ezali eloko moko ezali ke urgent wana na mois musu boko dépenser ebele. Mais soki te $100 eza ya kokoka. Soki ba parents bafanda na mpango na bino moko na ndako na bino moko eza ya kokoka na $100. Wana tozo pesa exemple. Famille na famille eza ndenge nango. Tango bolongoli 200 wana bokabe famille ya mwasi famille ya mobali bomei ko sala. Pamba te pona boza na désordre te soko le binga pa na ona pesa ebele pa na nga na pesa mukeza ka pasi. Emsu na moi oko lo bakete toza na programme mo boy papa nga na lingi moi 250 eza problème te. Ma papa ba ko lo bakete fona aider ndeko na ngai grande sœur na ngai mama na ngai fona sa elo mo pona ye. Eza problème te boye ba ko kabola yango. Botika na 300 euros. Na 300 euros wana botikali na yango. Bolobi peut-être pour to soma na so bilamba chaque jour. Te le ba basi musu ba za lo koso ko lata. To soma bilamba chaque jour te. Bozui 300 wana bobi 300 oyo to tie yango na caisse na biso. 300 wana. Botie yango na caisse na bino. Bobi ke 300 oyo to tiki na caisse. Bino mi bale bozolu ka bosa sortir na mbongo wana bozana. Mpo mate 1500 wana ali bosa mso ko sila pe nyoso. Te mso 100 ko tika na peme. 50 yo ko tika na peme. Me boyebi ndenge ni boza ko sa sortir. Me to swa ki programme deti na bongo. Eza nyoso na ba exemple. Mama tango avandi ayebi ke ngani na zabo e na déjà na argent de poche na. Papa pe azana argent de poche na ye. Et la kisi na 1500 na biloko akolie kotaki na kati makamna se kote mama yebi ke chaque fin du mois to ko dépasser 200. Chaque fin du mois bokota la nombre o bozali exemple 200 o ekoki pona biloko akolie ekoki pona boy. Wana ezali exemple. Balobi te ke kokoka kaka ezali kaka exemple. Na montant wana oyo bino bokozwa. Bosilani na yango sans compter mbongo ya bana bosilani. Oyo ya bana nde bofongoli konti mususu. Konti wana bolekisaka mbongo soki bozwa peut-être 800 euros. Bozwa peut-être 600 euros. Mbongo wana bino bozwa lokola ata 300 chaque fin du mois 300. Bolongoli 300 wana botiaka yango na konti moko bloqué pona bana na bino. Totala aka lelo te. Mbongo wana 300 wana botia yango na compte moko bloqué botiaka akombo na bino botia na compte bloqué. Eko aider bino plus tard. Pona nini na lobi bongo. Mwana okokola alinga sa permis. Mama boko akobimisa mbongo mbangu te. Et comme bana musu bamali ko se sacrifier pour ko sala ba misala il faut ka sala permis wana. Non, mais bino ba para boko aider bango. Et la kisi mbongo wana so mwana libosa alinga sa permis bolongoli ndambo asali permis. Bon continuer kotia ya mi balé juste fois ça les câbles bo ta la monter za kuna bo do so mo bani ko sala ngota bana bana na âge bien boko s'en sortir. Et la kisi na oye kotika la wana argent de poche ya bana eza na kati e baza boza obligé ko pesa bana argent de poche. Argent de poche na bango ezaka na mbongo wana. Ah mwana lobaki elamba boye il faut koyeba ko gérer bana basa la teke bango nyoso baye baza posa bilamba non. Il faut voyez que moi auto qui peut un tel moi wana yo koti na programme. Et là qui si bozo gérer bozo ba gérance moko ya kitoko. Bozo na problème té. Mais bozo ba do bozo na problème moko té, bozo ba ete auto sala bozo ya kokoka. Mama tango yo zumbongo ya ba sha. Mama tango yo zumbongo ya ba sha pona kolia na ndako. Il faut voyez ba mbani na ngalinga mingi nini. Ou bien moi si mungane na zaba na linga mingi nini biloko nini elia maka mingi na ndako na biso. Pamba te bana so landi ba bana ko pesa ba argent de poche mais abana ko yaka ka mama bon 5 euros moi 2 euros akosenga yo. Mais faut ko yeba biloko nini elia maka. Biloko nini o ezali ke ezalaka bien na ndako na biso. Ngai comme conseil nga mema bana na ngai ko ke osa ba chana bango. Po na joie stress te. Pour na sa ba dépense inutile te. Na kenda na bango. Loko ba kolisi comme ça na tante na biso bango. Bota liste boke ko tala congélateur na bino biloko na bino oyo ezozanga. Bo pesa nga liste. Pamba te omona na moi o ba sepe na biloko wana après 2 mois ba sepe na ngosute. Et là qu'ici, il faut bo collaborer pe na bana. Bana oyeso boya na liste. Tango ba na liste botali biloko nini o balinga baliaka mingi biloko ni bana balinga mingi. Bosombi wana oya bango. Il faut que somba wana ya bango. Il faut que solola na bana ete biloko oto sombi ezali pona ti fin du mois. Eza normal.
il faut que soit bana biloko to somiti fin du mois et la kisi même bozali kolamba so bana so bakoli balamba bango ke pesa désordre na budget na mnanda ko bebaka mais faut que bana lamba eloko oyo okolia ekoki ezate olamba ebele ebwakami non soki olingo lia eloko wana tuna muninga na so pa kolia ngo bolambi ndambu mais kobolinga te ebwakama ngai nakokaka yango na bana na nga ezaka likambo ya kosolola ngai nakokaka yango na bana na nga budget na biso ezalaka bien boye koleka na mwa mosusu budget eleki mais eza te ke bodepasaka ba ebele do ezali ke kosolola na bana yango na oloba ke foyer ezali lokola société tata penza ke biloso bovandi yo mpenza kolo société bovanda na tosolola fo kosololaka ntango bana bazokola banda kosolola ntango baza mikie bolambaka nde bolingi mais ntango bakolaka babandi koluka biso olambi biloko evandeli wana balia yango te mama osani suka na suka okobwaka yango na poubele elakisi obwaki mbongo okende kosomba bashacterie mo bana balingala bango yango te mais yo osombi yango kaka suka na suka okobwaka yango na poubele ozomona te ozobwaka biloko mais ozobwaka nde mbongo ozobwaka nde mbongo kolingaka te frigo na yo etonda moto aye azomona frigo etonda congélateur etonda mais biloko wana bana basinteresa nango te non il faut kosomba biloko oyo omoni kende nasombi na mwa oyo ekoki ndambo oyo tikala tokobakisa ezali organisation kosombaka te babiloko ebelebele toni na congélateur tout temps ozokotisa biloko na congélateur oyeba kocontrôle yango te omona biloko mosusu ebebi biloko mosusu ewumeli yo ozobakisa kaka non il faut koyeba budget na mwa penza na bimisa à combien na mwa so toni tosomba biloko tosomba à combien na futa ya bafacture ya combien okomona ete budget na bino ekobeba te bokozala na problème moko te ya makambo soki nini bobanda kodiscute non eloko ezosala biso so na poto ezali nini eloko moko esala na poto ezali nini kokabola bafacture toyaki na famille moko boye na bande kosokipe na bango famille wana bango baswanaka so bakomi fin du mois koswana ye baswanaka fin du mois pamba te mutu na mutu azosala mbongo na ye mutu ozogere na ndenge bayokana kaka bon yo futaka ndaku nga na ofuta courant telefone boye biloko akolia yo elakisi na kati ya ndaku wana mobali wana meme mai esili meme biloko esili akosomba te pamba te eza na programme ya mwasi eza malamu te eza programme ya mabe na kati ya couple kokabola yo futaka courant nga na futaka boye yo non eza comportement ya mabe batata bozo perdre mo valeur na eloko wana bamama mpe ezali kitoko te bamama na biso baboko biso na futa oyokaka teke nga na banaye kofutela mbongo ya mai ya lopango nga non ezali fo bose organiser do elakisi botie bafacture na mesa pamba te mwasi so azomona ete ngami nalambaka ngami nafuta akobanda kogera ngo mosusu papa bolia pondu na pondu ube ozolia madesu na madesu susu mwasi ayebika plan préféré na o madesu olia madesu na do na 30 jours ya mois yo kolia madesu ata 22 jours pamba te ye moto azoorganize akolinga kodepense ebele te eza piège akolinga kodepense ebele te ezali malamu bovanda bosangisi ne mbongo bosololi balobi teke bakokontrole motu soki problème oyo ye na famille na oyeba ete nde problème na ye nango na posa ya boye mbongo oyo tolobaki 300 wana bozobomba na caisse bobuja yango te eza ya bino mibale mais bozobouge yango te après peut-être 2 ans soki botali yango bokomona emati na baoyo boboba mike komona emati pamba te 200 € na mwasi na ndaku ezaka argent de poche eza mbongo ebele papa mpe 300 eza mbongo ebele so eza moto masanga te ya babiasi eza ebele etombe na mwa moko boke totola mposa tolata wana mpe boyeba ndenge bokogere yango mais soki bozobomba deja bambongo wana na compte ya bana ezali bozala problème te ya bino moko ezali bozala problème te bozotravailler lobi boyebi ke lobi na biso nde totravailler boye lobi na biso tokoyeba koavance pamba te so bozali kosangisa bozali kotravailler comme couple ezalaka na force makasi mais biso ana poto mutu nyonso batata balingi bagere bango moko azoyeba teke mwasi oyo bapesi ngai aza aide semblable na ngai okoede nga akoki koede nga lobi okozanga eloko madame nazangi eloko mais faut napesa mama nazangi eloko il faut na aider grande sœur na nga petite sœur na nga mwasi akobimisa quelque chose apesi yo pe pamba te ezali programme oyo bosalaka na kati ya ndako ekomarche bien
lobi lobi na 300 wana bokosomba ta terrain bobandi kotonga bino moko lobi lobi na 300 bobi te tokende na biso atoke koluka ta place moto somba même na poto awa bokozala na mbongo oyo boza nango déjà na pembeni oyo bokobandela. Donc ezali organisation na kati ya ndako ezali très nécessaire, très important. Pamba te soki ba vide mingi ezali même ici boza na bolingo ndenge nini ebanda koshite. Pamba te boza na ba vide mo bo likamu ya mbongo esala buzoba likamu ya mbongo ezala kitoko te. Mwasi akozo sabi nga na vandaka 5 ans mobimba bana okipenga te na yebaka mbongo azwaka te. Lelo nde aya komona ya ngai. Pamba te papa ozali ko organiser mabe. Bo vanda na kiti bo solo la ete a partir ya lelo wana na esili. Esengeli facture muto yebaka te na futa ka facture ya nini rien. Boko yeba te ke nani afuta ka facture ya boye rien. Bo sali organisation na ndako. Couple wana leo to solo baba mindele. Ba koma ke ba ngote baza ko se gérer te. Gérance et comment pas ma mindele. Donc comment pensa que fin du mois ba yem to na ba papier, moi so na soka na ba facture na sali ba achat, nyo se faut ezala na pour ba l'accès ndenge ni ba se organiser tous les factures. Soki oyebi ndenge osala budget na ote, oyebi ndenge ya ko se organiser te et la kisi. Chaque fois yo ozali ko kende, ko sala ba achat, il faut ezala na facture. Wana ezali e bandeli ya ko bandela budget na yo. Il faut oser ba facture et loko nyonso ko somba. Il faut oser na facture. Wana na ebandeli. Ozo bomba facture wana yo moko, ozo bomba. Soki okomi na fin du mois. Même obimisa ki mbongo pa mwana 2 euros 3 euros okomi. Yo moko liaki okomi. Na fin du mois, bozu ba facture na bosangisi. E bo sala calcul, place wana boko yeba budget na bino. Ozongi na congélateur otali ebiloko ngo eza nani. Doki oyeba budget na bino ezala kombi. Bon mama ki oyeba ndenge nini yango wana. Bombaka ba facture na ebandeli. Na fin du mois au calcul lobi, janvier on a dépensé combien? Okoyeba. Ok na congélateur bibiloko ezana bloki budget na ngai lokwa na bimisi ya 250 c'est que budget na ngai eza ya 200. Lokwa biloko ezana le budget na ngai eza ya 200. Okoyeba. Pamba te mwasi wa zosanga meme lelo akolia na ndako, mungu na ndako, oyo loko boeza te, eza soni. Obenga na telefone mikolo mwa ete obiki na zanga te lo akolia obiki tuwaka na loso pamba obiki tuwaka na mungu pa ozo sambwisa mobali no mobali paso sambwa soki bozangi organisation mobali akei asomi madesu yope erobi mozo kusuma madesu wana ke bozo somba ebele bozo somba tellement ebele sikoyo bozo yeba te bobimisa combien batata na ba mama ko se organiser na vie et lobika ate ozana ba millions. Pona o se organiser ozala heureuse na vie na o tambola malamu bana bazala malamu batu bakamwa yango batu baganyaka combien et la kisite que faut na ba millions na kati ya budget na bino faut ko sala makamu nyonso na kati bokoma eza ya bino bokoma ngane na zabo biloko ezala na kashbi o eza ba mai biloko nyonso zalaka na ebi nombre ya ba boîte na ebi nombre ya ba boy donc la kisi mwana oya bimisa ki peut-être boîte moko ya tomate ayebi ke a boîte moko ezate na fin du mois batterie nange bani ko sala ngai batterie nange bani ko sala nga mobulu na comprendre te pourquoi bolimbi sifona bongisa so te ekata na fin du mois et la kisi na fin du mois tant beaucoup na fin du mois et ko lakisa déjà que ndenge toza boy toza na monta tel na monta wana et ko aider bino pour na bo s'en sortir donc budget na bino ezali très bien na kati ya budget na bino et la kati ya budget na bino comme secret bobo sana nzambe na kati te bobo sana kanzambe na kati te boyebi ke o ya biso mais o eza ya nzambe papa o eza ya nzambe. Tango bozali ko kende église boza ko tia muke chaque dimanche kaka wana bobongisaki bolongola ka ndamu botiaka bolongola ka ndamu botiaka bomona ete beaucoup avancer na vie ezali très important donc papa kolinga ateke mama lobaki ngam na futa abo wana na futa non donc na ndako na bino mutu musuma soka nga na futa courant nga na futa mai mikolo boy non yango wana tika bosangana bovanda bosa budget muto yeba atafuta nini. Eza valeur na yo papa eza pe valeur na yo mama donc boyeba na te to futa nini
donc bino budget na bino bobika ke o ya ndako ezali très important pamba te so bozangi yango tozomona koswana mingi koloba mingi kokanga baninga mabe mingi pamba te yo moko yebi kose organiser te même mama yo moko ne ozawana ozali yo moko na ndako na bana il faut koyeba kose organiser poza ka loboko moko soko oyebi te somba komona okozwa problème lobi na bana ta omwana koya mama pesanga mo 50 ozokokabela mwana na 50 euro te mwana ye mama na sepe na tricot mo boye eza na 50 ozomona ngo ebele pamba te ozangi organisation yo bimisaka kaka même si oza na moto akosurveille yo te mais yo moko fo yeba kose surveiller pamba te bana na yo baza bana na yo esengeli basepela na kati ya ndako bana na yo esengeli bazala heureux na kati ya ndako mpe heureuse na kati ya ndako donc soki aza na posa eloko aye kosenga yo il faut kokopera bien na bana nga mwana akoya mama na sepe na kechi wana nayebisi ye ok na yoki mais sikoyo mpenza na sikoyo tosomba yango sikoyo te tozela dans quelques semaines mpo nayebi ke il faut ogérer oyebi ke te na osomba yango nsima mwana ayebi ke bokosomba explication ayebi ke bokosomba elakisi mama il faut ogérer okopesa famille no mbongo oui mais yeba soki eloko ekwei ozaka yo moko soki oviva yo moko na bana sikoyo okosenga mpa nani yango wana il faut koyeba kogérer il faut koyeba kose organiser il faut koyeba eloko nini fo na sala mpo na bana na nga bazala malamu eloko nini fo na sala mpo mwasi na nga mobali na nga azala malamu eloko nini tokosala mpo na biso pamba tokotinda na Afrique mais lobi soki problème ezwi yo otindaki te un jour pa barefule obeloko moko ya boye okomona ke bato wana kwa banaye kosunga bango mpe ka baobalukilo mais toboyi te kosunga libota biso baafricaine il faut tosungaka mabota na biso bible ezali mwasi kosepelaka te mobali apesaka famille na yo mbongo mobali akipaka famille na yo mwasi kosepelaka nango te eza malédiction il faut kolamusaka mobali il faut même mibali mosusu bazala akipa famille nete mais ntango yo koti na vie na ye lamusaka ye ete kipe mpe famille na yo lamusaka ye ete alikambo osala eza malamu te kipaka mpe famille na yo mwasi oyo asalaka mpe omoni ke mobali aokipe te mais yo oyo naza nango te yo mpe soki oza nango kipe famille ya mobali c'est pas grave mais il faut eloko nyonso ezala ya kobongisama ya kosolola botala budget na bino organisation ya ndako ezali très important totika bizalelo wana nga nafutaka courant nga nafutaka mai nga nasalaka boye bokoma kovivre mutu na position na ye égoïsme ekokota pamba te so nga nayebi kam nafutela neti mai mbe courant na bana otia bino mpe mal à l'aise na ndako soki ngam nafutela courant bozala mal à l'aise mpe tozomona okokoma kosurveille boyebike mbongo ebima ebele ngam nafutela yango moto alamba na ndako yo siliki basala boye na ndako yo mpe kolambalamba ozoraisonne kaka mbongo akoki koye ebele na okota vide moto aki kosukola yo oza kosurveille pamba te ozoloba ma ya moto wana ngai nde mona okota vide ye kuta okota ne vide te eza bien te bovanda bosangisa budget na bino bose organiser na kati ya ndako bomwa boza na stress te boza na problème te bokoyeba ndeni bokosa sorti bomona couple na bino ekoma bien couple na bino ezala épanoui couple na bino ezala na problème te pamba te moto aobombela moninga aza na ye te ntango wana azogere 200 na ye eza ya ye yango wana ngai na yo toyeba kose organiser manque ya organisation toosisa mpe bavale mpa bana na biso pamba te mwana lelo ye mama naza na posa ya boye oyo naza nango te mama banda kala na bota mozwaka mbongo na ngai bongo ti lelo mbongo eza te okomona mwana oloba no likambo te omo tomona bana na biso ekomopesa bango biso bamakambo mosusu araisonne banda botama ntina age oyo akomi nango aza ta na eloko te esalaka mpe kitoko te me eloko nyonso esengeli kosolola kozwa solution yeba ete papa société na yo esengeli ogere yango malamu mutu nyonso azala na kimia na kati ya ndako na yo mutu nyonso azala na place na ye ya kopemela ekozala malamu eza te bomelangeaka nyonso na mbongo ya bana na mbongo be non mama soki asalaka te eza kaka te zwa mbongo ya bana na ya kolia na makambo nyonso na kati non zwa mbongo ya bana nyonso na kati non bosangisa pamba te kopesa mama stress bongo ntango bana baokola yo mama siko osuka mpe oweleli mbongo ya bana baokola elakisaka oyozwa mbongo ya bana papa mpe alobi bombelaka bango mpe ya bango elakisi bozwi soki mama osalaka te
mbongo ya bana na mbongo ya papa bosangisi boko avancer na vie soki botambola bongo pendant 5 ans lelo yoki video na ngai bosalela yango komona ete boko avancer na vie. Organisation ezali très important. Ko se organiser ko yeba budget na bino ko yeba makambo ezali très important, mais boko sala yango kaka soki bolingo ezali boko sala yango kaka soki bozali bomoko. Soki bozali bomoko boko sala yango. En plus so bozo sala yango pourquoi ko yebisa bato yebisa mino bato te pas maté mutu so ko yelo akoloba n'importe quoi mutu so ko yaba ni ko sa eta freiner yo. Même ba camarade na ko beta li solo te bo organiser yango même famille ya mwasi ya mobali ko beta te mais bo organiser yango mutu nyos azwa par na ye même ba famille na bino ezwa par na yango okomona ete bako yina mwasi na ote bako yina mobali na yo te bako yina pe bana na bino te boko tambola na kimia ndenge nzamba azali ko senga. Organisation ezali loko moko très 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 important. Je vous fais des gros bisous, vidéo na biso 18 minutes ebele, des gros bisous. Nde prochainement to continuer malembe kopesa na ba conseil total la bisika ni to sala ba erreur total esika ni ezo marché te kati na biso to mona et to organiser nyonso bana biso ba ozala malamu biso moko pe to ozala épanoui na kati ya couple na biso. Bisous et au revoir.